Tonobiboy, bisounyo surtout ensemble, là-bas parlementaire de Bounyo surtout, batou Onyo surtout, balobi que Moli Moyayi de Pes, Ezali Moli Moyako Kundate, Moli Moyayi de Pes, il faut Ezala, Nenge, Kondo Etienne Tshisekedi, Atika Bisso, I de Pes, viva! Viva! Tonobiboy, bisounyo surtout, ba Onyo surtout, ba Monique, décision wana, Ezali injuste. Oyo yakobo ya ba parlement debout et puis kotika ba parlement debout misusu oyo ezali na kati ya koevre tomoni yango injustice. Voilà pourquoi tobengi bato nyonso tout mokolo ya lundi liboso ya ministère ya intérieur à partir ya 9h yaka na banderole na yo yaka la tati short na yo toboyi désordre toboyi muta ba malibanga toboyi muta memanzete toboyi pe provocation. Toya na discipline, voilà to sengi na batunyo surtout oyo bakolanda biso na mokolo ya lelo. Lelo mwaeto ke nezate lobi pe ezali demi journée, voilà pourquoi to memi yango mokolo ya lundi na 8h. Biso nyonso tout tokuta na wana bona to yeba bandeko na biso bakangi bango bona nini. Soki bakangi déclaration ya ndeko Gilles Balobi, Bakangi, maître Kosenga, Bolimbisi, Kosenga, chef de l'État, Bolimbisi, Kosenga, Bakonzi, Yamboka, Bolimbisi, pour que Bameka Kotala, problème Yandeko, Gilles. Mais, Bakangi, président Massiri, Ponanini, président du Parlement debout, Elf, Bakangi, Ponanini, Bakangi, Neko Pati, Tumba, Oyazali, la prison ya Makala, Ponanini, Basambisi, Malamoko, Kotindaye, Boyi ba complot wana. Voilà pourquoi Tolobi, Bisonyo Soto s'est mobilisé, Tokende, et pas Pepem, Mokolo ya lundi, pour que Tokutananaye, Tosolo Lanaye. Il ne pense pas, viva! Viva! En tout cas, merci beaucoup, vous faites ma beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci beaucoup.